Ouais, très chers compatriotes, balandi nyonso ya Tindika Tindika Télévision, c'est votre humble serviteur Cordon Cisco, coordonnateur du parlementaire debout et des communicateurs de l'UDPS Funa. Awa tosi na etando ike mpona kobeta masolo mambi matali politiki ya Congo, mpona ete tomanyola, toyeba ete na mambi matali politiki ya Congo towuti wapi, tokomi wapi mpe tozokende wapi. Premier point, tokolobela dossier ya monsieur Pero Luwara par rapport à sortie médiatique na ye raté oyo alakisi devant mokili mobimba azali mpenza un idiot, un illettré, un bébé politique, un délinquant politique, un tintin politique, un indiscipliné politique. Et puis deuxième point, tokolobela makambo ya consultation ya Nairobi, bagroupe rébellion na délégation mokonzi ya mboka tika na niveau ya Nairobi. Et puis troisième point, tokolobela descente ya mokonzi ya mboka na Haut-Katanga mpona koluka kimia etake symbole de l'unité nationale. Et puis quatrième point, à la fin, tokolobela voyage ya mokonzi ya mboka na niveau ya Zambie. Et puis na kati ya quatrième point, tokotisa basous-points ya mike mike par rapport à baenjeu de l'heure. Sans plus tarder, tokoti na premier point na biso, dossier monsieur Pero Luwara. Chers compatriotes, nasengi na bana IFASIC, il faut kosala déclaration par rapport ya comportement ya monsieur Pero Luwara oyo asali soni ya baétudiant congolais na matière ya journalisme. Et puis alakisi devant opinion nationale, internationale, il connaît absolument rien sur le plan éthique na sur le plan ya déontologie ya état que journaliste. Asali soni parce que un journaliste, jamais bakoki kosomba yo moyena 100 $, 1000 $, 500 $. Basombi yo mpo kosala sortie médiatique moko bidon. Lelo oyo Jacky Ndala, basombaki ye moyena billet vert, asali sortie médiatique bidon, lelo aza na prison ya Makala. Est ce que Katumbi, un étranger, Soriano Daniola, est ce que alongoli makolo na niveau ya Katanga, aya na Kinshasa, ke na prison ya Makala korendre même visite ya pamba? Asali yango te. Mais pourquoi bino bajournaliste congolais bokomi manipuler boye? Bozalaki bachroniqueur ya musique, mais boye na politique na loyenge politique. Dans la politique, il faut pas avoir les émotions, il faut avoir les nerfs solides. Soki oza menuisier, sala menuiserie. Soki oza cordonnier, sala cordonnerie. Soki oza mécanicien, sala mécanique. Il faut pas mélanger les choses. Politique eza politique. Politique tikela bapoliticien. Yo olongwe na musique moyena billet vert, basombi yo, yaka na politique, banda kosala basortie médiatique, ofinga mokonzi ya mboka. Mais c'est Pero Luwara, est ce que mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo aza camarade ya tata na yo, ya mama na yo, ya koko na yo, ya noko na yo? Mais c'est fait gaffe. Félix Tshisekedi est le symbole de l'unité nationale. Ntango ozotouche mokonzi ya mboka, ozotouche peuple congolais. Yango nasengi na peuple congolais partout nous sommes dans le monde, soki bomoni monsieur wana Pero Luwara, il faut koyela ye lumbe lumbe, faut kobloquer ye, kokanga ye, kotia na la police. Ozali pembeni, akei mosika mpo na ye te aloba mokonzi ya mboka soki pouvoir mpo nalakisa biso libido na ye. Qu'est-ce signifie libido? Libido eza eloko oyo ezotinda motu na posa ya nzoto. Donc yo osali montage, okoki kosela mokonzi ya mboka makambo na montage. Donc otouche personnalité ya peuple congolais nyonso, osalir peuple congolais et non individu Félix Tshilombo, parce que c'est lui qui est le symbole ya nation. Lelo monde entier bazotala video, bazoloba: tala ndenge congolais azwaka kosalir bandeko na ye bacongolais. Boni boni yo, un étranger, un Tanzanien, un Burundais, un Zambien juif, moyena billet vert oyo apesi yo, oleka na etando ike mpo na kosalir etandi ya Congo mobimba, mpo na kosalir peuple congo oyo baza libanda ya mboka. Tala soni osali na mboka. Et puis okei mosika mpo na koloba ete soki équivalent ya Kabila ezalaki Félix, Kabila alimbisa biso. Olingi oteya biso nini? Olingi oyebisa famille ya Rossy Mukendi nini? Olingi oyebisa famille ya Thérèse Kapangala nini? Olingi oyebisa famille ya Floribert Chebeya, ya Fidel Bazana oyo babela te, bakufa vivant, assassiné, bakekunda Fidel na ndako ya Corneille Jadija. Olingi oyebisa ba Congolais oyo bakufa na fosse commune nini, sans fosse commune ya Maluku, ya Kasai? Olingi oyebisa bafamille ya Budia Kongo nini, bafamille ya Kamwina Nsapu? Olingi oyebisa bafamille ya des Espoir Nations Unies, Zeina Catalan na Michael Sharp? Oyebisa Kabila pardon, ozalaka journaliste na digital, suite ya baimpayement, chemise ya malongo ezali te, babengo na digital, oye kosenga pardon. Soki okosenga Hippolyte Kanambe pardon, senga ye pardon na ndenge na yo moko. Kotya mokonzi ya mboka na peuple congolais na saleté na yo wana te, parce que ozali inconscient politique, ozali idiot politique, un bébé politique. Monsieur Pero Luwara, qui la dernière fois, mokonzi ya mboka aza moninga na yo te, aza moninga ya tata na yo te. Na mettre en garde car la dernière fois. Et puis oke mosika, ozoloba ete mokonzi ya mboka azwi bacamarade na ye na niveau ya poto, aye kotia bango na présidence. Kabila pardon, ebongo Hippolyte Kanambe oyo azwi biso barwandais na Congo, na Rwanda, aye kotia bango na kati ya armée congolais? Ebongo Hippolyte Kanambe oyo amonte baguerre na Est, acomplicité avec Kagame mpona koboma paisible citoyen congolais, mpona kopiller minerai bacongolais? Ebongo monsieur Hippolyte Kanambe oyo azwi James Kabarebe, atie chef d'état major général na kati ya armée congolais, un Rwandais de père et de mère? Ebongo monsieur Hippolyte Kanambe oyo akomisi Rwanda premier pays ya production ya or na ya coltan, ok, Rwanda baza na yango, bazwa yango na Congo. Lelo Rwanda akomi na usine ya raffinerie ya or, par jour aosala production ya 20 000 tonnes ya or. Oyo Hippolyte Kanambe apesi, azwi yango na Congo awa. Oyebisa Hippolyte Kanambe pardon, mais faut être détraqué mental, faut être malade. Ça, c'est un discours bidon, un discours sans impact, moyen billet vert. Tala bajournaliste, olati mpenzaki lokoso mpenza ke famille oyo, famille moko misérable, famille pauvre, famille ya nzala, Même na baleki baye sikoyo kosalaki journalisme, basefora bazali awa, baleki oyo na mayele kosala mosala, baleki oyo na éthique, na déontologie yaki journalisme. Donc c'est à dire ke otangela même domaine oyo te. Yango ozalaki lokola Sankara na etake chroniqueur ya musique boye na politique na loyenge ya bula nwana ya bombe na ya bangi. Oyo eza politique. Dans la politique, faut avoir les nerfs solides. Soki azwi badiaspora, UDPS ezali parti international, fédération ya Afrique du Sud ezali, fédération ya Angola ezali, fédération ya Benelux ezali, ya Belgique, ya Canada, ya États-Unis ezali. Soki mokonzi moko azwi bakombata ya poto, atie bango na présidence, asali mélange na ya Kinshasa na ya baprovince, batie bango na présidence, mabe ezali wapi? Ebongo oyo azwaki barwandais, aye kotia bango na armée congolais, un général Bisengeman, numéro 1 à la police nationale congolaise na époque ya Hippolyte Kanambe, un Rwandais de père et de mère, numéro 1 en renseignement militaire na DEMIAP, Delphin Kahimbi, un Rwandais, ami intime ya Hippolyte Kanambe, ami d'enfance, un Rwandais au Congo oyo bazwa renseignement militaire, bazopesa yango Kagame na temps réel. Hippolyte Kanambe président azali l'échec ya baprésident oyo azali mieux informé te, tandis que Kagame aza na renseignement militaire ya Congo, azozwa yango avant Hippolyte Kanambe azwa yango. Lelo oyo, oyo tobengi Mustapha Mukinza, oyo azalaki chef ya base ya Kitona, un Rwandais, DG ya DGDA, soki Ruziza, soki Ruziza, beau-père ya Hippolyte Kanambe, un Rwandais. Hippolyte Kanambe a fait plonger ce pays dans la misère les plus sombres de la planète, dans le noir. Mozwi courage ya kofongola mbanga oyo kote voix bayoka yo, oyo baka Hippolyte Kanambe pardon. Mais ça, c'est bêtise, ça, c'est cracher avec les Congolais, ça, c'est cracher avec les mémoires ya kondo docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ça, c'est cracher na mémoire ya Kimpa Vita, ya Mosengo, ya Malula, ya Kimbangu, ya Mobutu, ya Mzee Kabila. Ça, c'est cracher na mémoire ya bacongolais oyo bakwei pendant régime ya Hippolyte Kanambe mpona koréclamer baélection libre, transparent et crédible. Ça, c'est cracher na mémoire ya Serge Lukusa, masala nga kwei na se na 2011 kaka mpona koréclamer service central. Ça c'est cracher na mémoire ya Rossy Mukendi na Thérèse Kapangala. Ça c'est cracher na mémoire ya Floribert Chebeya na Fidèle Bazana. Ça c'est cracher na mémoire ya Armand Tungulu. Oyo babela te, bakufa kaka boye mpo na réclamation oyo ezali normal. Et puis ozwi courage ya bula nona ya bombe bakofongola mbanga Kabila pardon. Makambo oyo Félix ali na mboka oyo Kabila okosi kosala yango ata mokolo moko te. Lelo mokonzi moko osi pays ya kokufa mboka na libulu, baclouer yango, batie yango croix, batie na tombo ya babeto, baclouer, bakundi Congo à travers monsieur Hippolyte Kanambe. Lelo chef de l'État abimisi mboka na libulu, azongisi mboka na droiture. Article 45 ya constitution oyo ezalaki respecté te na 100 jours ya pamba. Lelo tomoni bana baotanga ofele, AVC baparent esila, tension baparent ezonga normal, éducation de base ofele. Lelo tomoni banzela Kabila akosa to 5 chantier awa Congo mobimba, banzela ya kokufa. Mokonzi ya mboka na 100 jours atongi yango beto na beto, mpe azotonga yango. Lelo tomoni salaire ya bafonctionnaire oyo ezalaki 85 000 francs congolais, mais mokonzi ya mboka asali yango remontada awa na avril, amati 30, na juillet azobakisa 45. Lelo tomoni 138 000 agents fictifs na fonction publique, 50 000 doublants oyo mbongo wana ekendaka na réseau ya 50 personnes. Ce sont les mêmes personnes oyo bakendaka na carte Visa, bakoti na banque, par mois 50 000 $ oyo bazopiller peuple congolais sans rien faire. Mais tandis que Congolais va ti faut adefa lipa des enfants, Congolais va mela ti faut adefa sukali, mais baétranger baenvahir mboka, bake na banque, akoti carte Visa 50 000 $. Mais ntango mokonzi ya mboka ya kati baénergie wana, mais ce sont les mêmes personnes, baétranger basali réunion, basali lobbying pour distraire le chef de l'État. Tika toke na discours ya un tribal ale munongo yaka beta na munongo wana mpe un étranger, moto ya Malawi, un Tanzanien Malawi. Boyeba yango, peuple Congo, tokomi na guerre entre Bacongolais na bapaya. Soki oye na Congo te, kaka fe tuba, tokopekisa yo te, beta bayo, tokopekisa yo te. Mais oyaki étude na Congo, tingami na politique ya Congo, pour quelle raison? Donc kita oyo Nzambe apesa biso, mine oyo Nzambe apesa biso, ekomi problème, ekomi obstacle mpo na peuple congolais. Bapaya baenvahir biso, bakomi koimpose biso un tribal, bakomi koimpose biso kindoki, parce que Congo eza pays moko hospitalière. Toza koyamba na baassassin, na bacriminel, na bandoki oyo na bamboka na bango babengani bango, baye na Congo akosala politique. Tala esika monsieur Hippolyte Kanambe aplonge mboka na biso, ainfiltre mboka na biso. Lelo Congo ezalaki infiltré jusqu'au sommet de l'État. Bamonte baguerre na Est, baguerre moko monte de toutes pièces, mais mokonzi ya mboka aye kodécréter état de siège. Yo lobaka Hippolyte Kanambe pardon, mais il faut être détraqué mental, il faut être malade. Mais c'est Pero Luwara, J'ai vite compris que eloko ezangi otanga mpena soi. J'ai vite compris oza kiole, oza mpena kizengi. J'ai vite compris que mutu eza ya monene wana, me mayele na mutu eza te. Na bana ba 2 ans, ba 10 ans baleki na mayele. Un tata lokola yo ozo réfléchir na niveau ka niveau. Mais ça, c'est blague avec le peuple congolais. En tout cas, fais gaffe, fais gaffe, monsieur. Babiloko mokonzi ya mboka asali, Kabila oti kosala yango te na Congo oyo. Président moko te asali yango na basite baembouteillage. Mokonzi ya mboka atongi basaut de mouton, amécanise 22 000 agents oyo mbongo na bango ebandaka kobima, ezokende na poche ya famille Kabila. Et puis na juillet azomécanise 24 000 agents avec remontada ya 45 ya salaire. Lelo basoda, bapolicier, bafonctionnaire, baenseignant, bainfirmier, badocteur, tous les couches ya fonctionnaire baza na esengo. Babi 2023, Fatshi ou rien. Mais ozangi argument ya koloba. Loko bapesi yo mwa chemise, mwa 1000 $, otie na poche mpo na nzala, olingi oternir image ya Bacongolais. To mettre en garde, fais gaffe, monsieur, que la dernière fois. Mais peuple congolais, asengi na bino partout bokomona monsieur Thomas Pero Luwara, ezala abimaki avant balancer video wana, abimi na Congo na butu butu, ezala aza na Congo, ezala libanda ya mboka, peuple congolais oyo aza na esprit patriotisme, oyo alingi mboka na ye, soki bomoni monsieur wana, bobloquer ye. Bobalusi maboko na nsima, botie esinga, bomemi ye na police oyo ezali pembeni, bohumilie ye, boyela ye lumbe lumbe, akomprendre ka touche bisika batushaka te. Tokosi na deuxième point na biso oyo ezali dossier ya voyage ya makonzi ya mboka na niveau ya Katanga. Mais pourquoi makonzi ya mboka déplacé ake Katanga? Parce que ce sont les étrangers oyo baye na mboka na biso, baye koimpose biso haine tribale. Est-ce que, chers compatriotes, est-ce que nga na yo take bacongolais tokolongwa awa tokende na Rwanda to na Burundi to na Tanzanie to na Uganda to na France, na États-Unis, tokende koimpose bango division entre batutsi na bahutu? Est-ce bakoka nga na yo? Mais pourquoi te permettre bato wana balongola makolo na mboka na bango, baya na Congo, baya koséparer biso, oyo tobengi politique ya séparer pour mieux régner, séparer pour mieux voler, séparer pour mieux piller les ressources naturelles oyo Nzambe apesa biso? Chers compatriotes, nasengi na biso na éveil de la conscience, na éveil patriotique, parce que bato wana baye na politique ya division. Yango mokonzi ya mboka alongoli makolo awa, inde inde, ntina niveau ya Katanga etake symbole de l'unité nationale. Akei koteya bandeko na biso unité nationale et puis ake mosika, alobi: malgré nos multitudes, tribus et langues, le Congo reste un. Nous tous, nous sommes les Congolais. Toza na bolingo ya Congo, toza na bolingo ya bacongolais. Mais Jean-Claude Muyambo alobaki yango très bien, premier ministre na Dani Banza oyo azali conseiller chef de l'État na Sama Lukonde, bango nde bazobimisa bambongo, bazofinancer baadministrateur du territoire, bazofinancer babourgmestre, bachef de rue, bachef de quartier, bazofinancer bajeune mpona koimpose biso haine tribal. Mais bazosala ironie pembeni na mokonzi ya mboka, ondenge balingi mokonzi ya mboka, mais bazosunga mokonzi ya mboka te. Ok, bango baza bakatangais, fallait balongwa makolo, bake kuna na Katanga, bateyi bandeko na biso bakatangais unité nationale. Et puis yeba yango, Katanga wana ezali mboka oyo baluba kati babotami kuna. Soki omoni moto azokanga Katanga, Katanga, yebaka aza étranger, parce que na niveau ya Katanga makambo ya haine tribal esika kosalama te. Un Katangais jamais akoki kotelema abengana moluba na Katanga, parce que baluba kati baza na Katanga. Lelo baétranger mingi bafabrikele biso na niveau ya Katanga, basorion Daniola alliance Moïse Katumbi, un Zambien juif, bahippolyte Kanambe, un Rwandais tanzanien. Lelo bainfiltré Congo jusqu'au sommet de l'État. Tomoni bagénéraux rwandais, 600 ya bagénéraux congolais na kati ya armée congolais, tomoni 80 ya bagénéraux rwandais, baofficier rwandais. Tokota réunion ya Conseil de sécurité, mbala moko information ekomi na Rwanda, mbala moko information ekomi ba ADF, ba M23. Tala, todébloquer boye, tozwi bastratégie boye. Ale, bango mpe kuna bachange stratégie, bafrappe bavillage oyo eza na baminerai. Tala esika Congo etekamaki. Lelo mokonzi ya mboka asali baeffort nyonso. Bakanisi bazwi président civil, ayebi eloko moko te, to assassiné dans quelques mois. Mais mokonzi mboka alakisi bango tanga renseignement militaire avant bango basala renseignement. Ayebaki Congo sur tous les plans, sur le plan ya renseignement militaire, sur le plan ya renseignement civil, sur le plan ya armée. Ayebaki degré Congo ezalaki infiltré. Mais ntango akoti na pouvoir, abandi kobala ye, bazofinga, azobala ye, bazofinga, azobala ye. Lelo akomi na contrôle ya Congo mobimba. Ta ndenge agenoué Kagame na Hippolyte Kanambe. Lelo Kagame akomi mbeyambeya, akende Brazzaville mabe, aluka betar, asala kikitiri mabe, akende na Uganda, akende Tanzanie mabe, azonga, akomi mbeyambeya, azoyeba ata kobanda wapi, akosuka wapi. C'est pour vous dire que dans la politique, faut avoir les nerfs solides. Dans la politique, faut être sage. Makonzi ya mboka akende bango na politique en douceur, na politique ya se na se, adéjouer bango se na se. Makonzi ya mboka akosi Kabila: "Tu es mon partenaire." Mais yebi ke Kabila, c'est un assassin pour les Congolais. Kabila, c'est un criminel pour les Congolais. Lelo mokonzi ya mboka adéjouer bango. C'est pour vous dire que mokonzi ya mboka azali déterminé ya korestaurer paix na kati ya Est mobimba. Tokoti na troisième point na biso oyo tobengi consultation ya Nairobi. J'espère que tolandaki ba différents chefs rebelles ya ba ADF, ba M23, ba Mai Mai, ba FDLR, soki ba Ndoyi Motomboki bazali ebele kuna. Tous les leaders ya ba rebelles na niveau ya Nairobi. Mokonzi ya mboka atikaki atikaki oyo tobengaki équipe mpo ekoconsulte bango. Atikaki Serge Tshibangu, atikaki tobengi Général Kabamba oyo azali conseiller na maison militaire, atikaki Claude Bralak oyo azali coordonnateur ya corps cadre ya Addis Abeba. Bango nde batikaki na baekipe ya baexpert mpona koconsulte bagroupe rébellion sous médiation ya envoyé spécial des Nations Unies, sous médiation, sous observation ya Ouganda, Tanzanie, Rwanda, Burundi na quelques pays internationaux, Union européenne, Nations Unies, États-Unis d'Amérique, sous médiation ya Kenya à travers président kenyan Uhuru Kenyatta. J'espère que bolandaki ba déclaration ya ba groupe rébellion nde balobaki bango moko. Babi il y a un temps pour chamailler, mais il y a aussi un temps pour na koluka kimia. Mais lelo mokonzi ya mboka alakisi devant opinion nationale internationale kazali déterminé ya ko restaurer paix na kati ya république. J'espère que bolandaki déclaration ya source sécurité régionale oyo balobi boye: cette fois-ci totie communauté internationale à témoin et puis totie droit de l'homme à témoin, parce que cette riposte sera impitoyable jusqu'à l'éradication totale de ces fléaux. Congo mokonzi ya mboka adhéré yango oyo tobengi CIC, communauté des états de l'Afrique de l'Est, oyo esali force régionale oyo bakokita na lombango na Congo mpona koneutraliser tous les groupes rébellion. Yango bakende option ya consultation ya koluka kimia nzela diplomatie oyo ya koyoka te. Babi cette fois-ci on va tuer sans pitié, on attend seulement le go. Wana basource militaire balobi on attend seulement le go, donc cette fois-ci on va tuer sans pitié. Mokonzi ya mboka akende bango na diplomatie, parce que après répression ya état de siège, ebele bakufi, bakatani bamitu. Tous les localités oyo ezalaki occupé na bagroupe rebelle lelo ezongi na maboko ya FARDC, surtout balocalité oyo ezalaki na baminerai, oyo ezalaki sous occupé pendant 22 ans, 30 ans, 17 ans, 18 ans. Lelo FARDC a récupéré yango. Lelo bakangi bamilitaire ya M23, bamilitaire rwandais na matiki na kati ya armée rwandais, mais barebelle ya M23, 38 militaires rwandais na kati ya M23 barebelle. Epesi Kagame lokola liboma, azobata kobanda bakosuka wapi. Ake pa Yoweri Museveni mabe, azoluka toujours balibérer bato wana. Mais mokonzi moko azali déterminé, azali déterminé. Cette fois-ci on va mettre les pendules à l'heure, on va mettre les points sur les i, les barres dans les z. Donc Congo ya Fatshi eza Congo ya lobi te, oyo ya kala te, oyo Hippolyte Kanambe akabelaki barwandais. Accord oyo Hippolyte Kanambe atinda Raymond Tshibanda akesigner na Nairobi ya koteka ndambo ya Est na barwandais, mokonzi mboka alobi accord wana ntongo esinyamaki ngai nazalaki te et puis nayebi yango te. Accord moko te wana kopermettre ndambo ata eteni, ata mabele, ata libele ya Congo ekota na bapays voisin, ekota na Rwanda, ekosimba te. Bokende kosekwisa bato bosingi baaccord na bango, bapesa bino mabele basimisaki na bango. Mais mabele ya Congo, aussi lotanga Félix Tshisekedi Tshilombo, congolais de père et de mère, naza na kati ya en tête ya Congo, ata eteni moko te ya Congo ekokɔta na kati ya Rwanda. Donc mokonzi moko ezali déterminé et puis armée ezali déterminé ya koassurer intégrité territoriale. Yango Kagame akei kosomba, akei kosenga na niveau ya Brazzaville 12 000 hectares oyo etali l'ouest ya Brazzaville, oyo etali ngambu ya Congo central nyonso wana, mpo acontrôle Congo central na Kinshasa, mpo bakano na ye ekotala toujours na niveau ya Congo central. Yango nasengi na Sassou Nguesso apermettre eloko wana te, parce que soki aluki eloko wana, biso tokobanda na guerre na ye, tokodécréter guerre na Brazzaville avant tokɔta na Kigali, tokanga Kagame na maboko. Parce que cette fois tolobaki yango, armée na minduki, biso peuple congolais na machette. Biso peuple na machette tokoti na est, to envahir Kigali wana na Molotov. Armée ezobeta matuza, biso na machette tozokota, tozokota ti na Kigali, tokangi Kagame, toye na ye awa, asali prison Ndolo, tobaki ye na ekuruzu parce que trop c'est trop. Bajeu wana basalaka na Hippolyte Kanambe ya komassacre peuple congolais, ya kopiller minerai oyo bandeko bakufi ebele, autant de Congolais, de millions de Congolais oyo bakwei na bajeu, na bathéâtre ya Hippolyte Kanambe na monsieur Kagame na régime ya UDPS oyo tobundaki 3 décennies, 37 ans d'élite, oyo tobundisaki baantivaleur nyonso. Tokopermettre eloko wana esalama te. Cette fois-ci, peuple congolais, tokosimba machette, to envahir est wana, tokota ntina kati ya Rwanda, tokanga tous les villages ya Rwanda, tokanga Kagame. Jour yango Kagame akoregretter pourquoi Nzambe asalaka Congo, parce que tokoefface Rwanda na carte d'Afrique, parce que nous sommes déterminés mpona korestaurer mpe na niveau ya est. Tozo accompagner mokonzi ya mboka, tolingi distraction te. Au moment mokonzi ya mboka akomi kotonga mboka, akomi kotombola mboka, bana Kongo bazwi valeur, Kongo ezwi tombwa, bokomi koyana badistraction ya kotinda babebe babizengi basala basortie médiatique mpona kodistraire opinion nationale, internationale. Alors nous, étant que les Congolais oyo towana éveil de la conscience, oyo towana esprit patriotique, tokopermettre eloko wana te. Yango nasengi na peuple congolais na éveil de la conscience, toyeba yango, tokomi na guerre ya baétranger na bacongolais. Totika te baétranger oyo babundisa mokonzi ya mboka. Loi électorale oyo bazodébattre lelo na niveau Assemblée nationale, bato bapropose yango eza biso UDPS te, ezali Félix Tshisekedi te, ezali Christophe Lutundula nde aproposaki loi wana. Mais boni boni bayi mboka ya opposition basenga biso consultation, basenga biso concertation? Peuple congolais, chers compatriotes partout dans le monde, bona nga na bokebi nyonso, to onke dialogue, concertation moko te oyo esalama mpo na intérêt ya peuple. Suka yango ezalaka partage ya gâteau. Gâteau yango eza Congo, bakaboli biteni: yo koma ministre kingani, yo koma vice président, yo koma boye, yo koma boye. Nyonso wana mpo na intérêt ya bayi politique. Mais papa Mboso kozi alobi yango très bien: oyo alingi dialogue, oyo alingi concertation, aya nango na Assemblée nationale, parce que biso peuple nde topesaki badéputé émanation wana bakende na Assemblée nationale. Oyo alingi dialogue, aya na Assemblée nationale, to débattre Assemblée nationale, parce que loi wana ekozala voté na majorité ya badéputé. Nous sommes dans la démocratie. Dans la démocratie, les règles de jeu sont connues. Oyo bazali majorité nde tokobwate pas, oyo bazali minoritaire bakwei. Mais soki etuluku ya badéputé bavote mpo na loi wana, boni boni ndambo ya badéputé bakotikala baboya yango? Tozonga na kati ya hémicycle, tozonga na kati ya perchoir ya Assemblée nationale, todébattre baloi électorale conformément na oyo tobengi loi fondamentale ya mboka na biso, oyo tobengi na lopoto constitution, oyo tobengi na lingala mibeko likunzi. Mboka etambolaka na baémotion ya bato te, mboka etambolaka na mibeko likunzi oyo tobengi loi fondamentale, notre constitution. Totika kodistraire opinion nationale, internationale. Lelo Bloc patriotique oyo, le 6 bakosala marche. Ambongo, Ambongo, l'échec ya bacardinal, l'échec ya bacardinal oye kosalir biso Église catholique. Soki ozali politicien, longola soutane pastorale, kota na mission politique. Lelo ya mbongo okoki kosanga na Hippolyte Kanambe, okosanga na basase ya 18 ans, bacriminel ya 18 ans. Ambongo, okosi mokende kufa wapi na kati ya Église catholique? Hippolyte Kanambe apesi bapolicier ordre bakende koprofaner baéglise catholique, bakati basango basoutane, babengi basango bacaleçon, basango batikali mitakala, baimage ezali. Lelo ya mbongo okesanga na Hippolyte Kanambe, okesanga na baétranger mpona kobundisa mokonzi ya mboka, mpona kobundisa peuple congolais, mpona kobundisa notre frère, notre sang, Félix Tshisekedi Tshilombo, oyo alongoli peuple congolais na bowumbu. Lelo Congolais comprendre, lelo fonctionnaire azwi salaire ya komata, lelo soda bino azwi salaire ya komata. Yo kosala marche, peuple nini akolanda na nsima abima na balabala? Parce que peuple congolais comprendre, mokonzi yango azotonga mboka partout, chantier Kongo mobimba, salaire yango emati, bana kasa baotanga ofele. Biso eloko etika tobima na balabala, tovote Félix par acclamation, toloba ete élection ezali te. Mbongo wana sala yango, tonga yango Congo. Biso to voter par acclamation. Sikoyo yo koloba nini? Parce que article 5 elobi la souveraineté appartient au peuple congolais. Totika kobuba peuple. Bato bapiller mboka pendant 18 ans sous régime ya Kabila, ce sont les mêmes policiers tuer nos compatriotes brutalement, violemment. Mais lelo, sous régime ya Fatshi, basali marche, batamboli wana kimia nyonso, bazomela bahamburger, bazomela bayaourt nzela nzela, marche en VIP, sans coup de balle, sans coup de gaz, zéro blessé, zéro mort, zéro blessé sous régime ya Félix. Ok, ce sont les mêmes les policiers. C'est pour vous dire que il n'y a pas un mauvais troupe, mais il y a qu'un mauvais chef. C'est pour vous dire que oyo azalaki na tête ya mboka azalaki assassin, azalaki ndeko na biso te. Yango azalaki audace, azalaki courage ya koassassiner mpe koma peuple congolais. Yango nasengi na peuple congolais partout tozwami, tozwa na éveil de la conscience, to rejeter marche wana en bloc. Congolais moko tabima na balabala. Totika bacriminel, miyibi ya 18 ans ya bacarte visa, miyibi ya bambongo ba ni ya fonction publique, bato bapiller minerais, bato baassassiner bacongolais, babima na balabala bango moko, batambola na basi na bango, na bana na bango. Biso peuple congolais, nous sommes derrière notre frère, notre sang, Félix Tshisekedi Tshilombo. Toza kosoutenir ye. Yango nasengi na peuple congolais, na éveil de la conscience, chers compatriotes, éveil patriotique. Toteka mboka mpona nzala te. Nasengi na bana IFASIC, bobima na balabala, parce que mwana mobali oyo alingi asalir image ya baétudiant IFASIC, oyo toyebi université ya valeur, oyo ezali koformer biso bajournaliste ya bwania mpe ya sagesse. Mais botala mwana mobali oyo, un tintin politique, un idiot politique, moyena 1000 $, moyena billet vert, bazomanipuler lokola télécommande. Soit disant père de famille, père des enfants, okoteya bana no nini? Oza kobimisa baintimité, babêtise na etando ike. Oza kocréer mokonzi ya moko, bamontage ya lokuta. Olobaki Kabuya azalaki Kadafi. Nani azanga histoire ya vie na ye? Ebongo Hippolyte Kanambe, chauffeur ya Defao, un chauffeur taximan, Shadary, Aubin Minaku na yo moko, boza famille moko misérable, bafamille ya nzala, ya pasi. Kabuya, c'est un intellectuel, c'est un fruit de l'ISC. Kabuya a fait l'ISC, un licencié à l'ISC. Aza na niveau tata na yo te, ya mama na yo te, ya koko na yo te, ya noko na yo te. Famille na yo mobima, Pero Luwara, moto aza na niveau ya Kabuya aza te. Kabuya azali secrétaire général ya parti au pouvoir, UDPS, oyo ezali parti international, eza implanté mokili mobimba. Azokumba etuluku ya charge. Ntango ozolobaka Jules Kalubi aza na mosala te, nani apesa Jules Kalubi mosala na ministère près de la présidence de la République? Epa maa nana ndeko oyo tobengi ndeko Jacquemain Shabani aza na nzala te. Ndeko Pierre Tshilumbu aza député national ya UDPS, aza na nzala te. Bakombata UDPS na nzala te. Mais du fait que Fatshi, chef de l'État, ata lelo tozwi te, tokelobi tokozwa, toya pressé te. Makonzi ya mboka azali wana kaka mpona UDPS, aza mpona intérêt ya peuple congolais. Ata lelo nga nazwi te, soki ndeko nazwi mosala oyo azoleka na nzela, eza esengo na, eza baretombées ya kombo ngo nabundaki. Politike ya se ya nzete, biso UDPS tokotika yango te. Ata nake mosala na poko, na kozonga na se ya nzete mpona sala analyse politique, mpona conservation ya pouvoir. Pour votre information, biso UDPS wana nzala te, toza na bonheur, parce que pouvoir signifie bonheur, pouvoir signifie la joie. Nous sommes heureux du fait que Fatshi, chef de l'État, toza kitoko, toza l'aise, toza na esengo. Pour votre information, ozoyeba te, bapesi yo bafausse information, bato batindi yo, bapesi yo bafaux adresse. Kabuya, c'est responsable, c'est un fruit de l'ISC. Combien de fois oyo monsieur Hippolyte Kanambe na famille ya PPRD na opposition ya UDPS baluki bacorrompre Kabuya? Mais Kabuya azalaki déterminé mpe constant na combat na ye mpo na lelo akumba UDPS na pouvoir. Et puis, à travers sagesse na ye, na combativité ya biso bakombata, na détermination ya chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, lelo UDPS au pouvoir, notre frère Félix Tshisekedi na tête ya mboka. Totika kodistraire opinion nationale, internationale. En tout cas, TV ezali ngonga mpona kozwa ngai: plus 243 89 68 53 286, plus 243 89 68 53 286. C'est votre humble serviteur, Cordon Cisco, charge de Funa. J'ai dit et je vous remercie.